Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Nga na lobango Mike Kalambayi, c'est un sorcier. Oh. Oui, Mike Kalambayi aza sorcier. Mike Kalambayi aza homosexuel. Mike Kalambayi abimaka na Moïse Mbiye. Je te dis, nga naza mosali na Nzambe. Bolanda Mike Kalambayi, oyoka na baémission na ye, azoloba ngo, alobi nga na Moïse toyebana kala, nga na foka ndenge alobaka ngo. Non, non, aza sorcier Mike Kalambayi. Be nga aza mosali na Nzambe. Mike Kalambayi na Moïse Mbiye baza bandoki. Frère JV, JF Efonge, na bandi abenga prophète soi-disant. Lokola bakongoli tozali biso mpe presque généralement, mais généralement nayebi te prophétie yango osala yango na église nini to prophétie yango eza ya YouTube. Franchement, asepeli na passage na yo te, tour oyo. Bango mibale baa bandoki et puis baza mwasi na mobali. Oui, mwasi na mobali. Et botala Moïse Mbiye bien, aza un homosexuel. Atoleka émission monaki, nalati na t-shirt moko maboko ekati mpenza boye, mosala nzambe, maboko twa polele. Donc osentir ke bato bayebi ye, bokomona azala na bapropriété moko boye ya bapédé. Na kotala mpe déjà boye, JF Fonge te, de très tiré, on dirait motu moko boye aoma na panne ya érection moko boye, neti sexe telemaka susu te te, de très tiré. Omona méchanceté nani ya bato omi koyina baninga na yo. Bien aimé, mosala Nzambe akolata jamais eloko maboko mikuse awa, ozomona bamona nzoto na ye te. Moïse Mbiye, c'est un homosexuel. Moïse Mbiye aza mwasi ya Mike, ya Mike Kalambayi. Abala te, akobala ndenge nini? Et puis aza na mwasi ya sirène. Moïse Mbiye aza na mwasi ya sirène na ndako, aza na mwasi ya sirène. Et puis kasi moni eza barèglement, ordre bapesaka bango, il faut obima mpe na mibali lokola yo, il faut boye mpona makambo ekende liboso. Nde nayebisaki bino, botela bamusicien nyonso baza na Congo, bopesa ngai musicien nini avandaka na mwasi na ndako moko. Yo okendaka Congo, yebisanga, baza te, baza te. Ata baleader ya mikelike babimi mikolo oyo, oyoka mwasi nazalaka na poto. Beta nyonso ya couple na yo si réellement, et puis toyoka mpe sango te. Soki ozali prophète ya solo, tala ata motu wana neti Maître Gims, maître non, Juna Jana na papa Juna Jana na ta Nzambe ndenge apamboli, azali moma basi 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 place ozo aboti bana na ye, bana nde bapangwami mokili mobimba. Yo kobota bana comme Juna Jana te, poite na professionnel ebele, professionnel bakutoto bato kaka Jésus bakala. Professeur bapesa prophétie bongo te, professeur bapesa prophétie mpona mboka oyo. Yo sikoyo ozala jamais camarade ya Mike Kalambayi, ozala jamais camarade ya Moïse Mbiye. Bato ya Moïse Mbiye nde bayeba quelque na bien, bamike Kalambayi bien bayeba. Baa bato moko boye kala ta baza nanu kosala na église ndenge normal na babongoli makasi te. Baa bato moko basala bango mingi kopesa prophétie ya ndenge wana. Osala lokola Yurika ngai donc fandinga mo ozoloba na yo, et puis na journaliste si qualifié vraiment azo appuyer yo na badire oh, fallait peut-être azongisa yo ke mais non, professeur si base de kozwi prophétie wana. Moi, je trouve que c'est beaucoup plus la jalousie. Sangana afinga moto te, maison meme bafinga yango bato te. Eza bazamba, eza émission moko ya kokumisa kaka mama maison mare boye na bafinga yango moto te, nani mpe bafinga mpe moto mpe te. Ah, bafinga nanu te. Sankara aza mosantu, afinga nganga mona mokili oyo, afinga nanu moto te. Sankara yaka ndeka koteya, kobeta masolo yango, abetaka nzembo kitoko. Sankara yaka kolobaki na naza baplein, basalaka baplein. Sankara yaka kobeta masolo ya showbase, batondisaki. Sankara yaka kobeta masolo ya Rotana, batondisaki. Sankara yaka kobeta masolo ya sortie ya 7 jours ya semaine, babetaki Béatrice 3 jours. Sankara abetaka masolo kala Pullman bango, afinga jamais Sankara. Sankara, félicitations. Donc ken mpe genre nani Pacho mpe genre bima mpe prison. Ah, l'exemple ya Sankara, Sankara afingaka te mwana bato Sankara. Mais toyebi ke nani, Pacho Refi, papa Pacho Refi, bandeko Pacho Refi, qu'ils arrêtent avec ces histoires. Osala bapardon lokola motu moko asala écrit moko lèse-majesté, omona. Bavérité, bavérité. Voilà, bonjour, bonsoir, la Nabiso ya Congo, les Iba TV, balandi ya Kevin et Panda le Kechu. Autrement dit, les mannequins de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Babi Congo, les Ibande, Makambu, Congo, les Ibande, puissance. C'est ce qui bino TV bozwa na bino, mamno so bozwa, mais YouTube. Botikela nga Leketchou parce que na bina minute na Tunisie batalaka biso kwa TV, batalaka biso batiaka ba écran plat, ba Tunisie ba kuna ba Tunisie ba Turquie, ba kotala biso kwa TV babi yango bakolo zayi babi kotia kuna mikolo eningisi Turquie mabi babi eh, Enoch babi Enoch 10 à match eh, babi eh, GG Weli petit frère ya Jean ya Jean-Paul Weli babi Chichi Chibola Chibolaski babi ya Myriam Mokozi babi Sia Mulex Aigle Noir Motema Anna la patrona eh, babi Pichuara Pichuara na pesi yo babi pe nanga Valimbala c'est salé là où tu es le tolobelaka mingi mingi ba actualité mingi mingi ba sujet yo kotambola oyo eningisi su mokili parce que Congo liziba soki toyei koloba tolekaka pamba te soki omoni ngai na papa Zaire na Jazz Kavula bi mwana yo MPC yaka boye makambo ya koloba ezali yango toyei koloba tokosolola moke par rapport ya émission tosalaki mingi mingi basenga biso demande parce que bana Tunisie balingaka biso mingi ngai na papa Zaire biso esenga Leketchou na minute oyo na internet tolingaka diya yo na Jazz soki totali Yvette tosima tokomona Jael na bajournaliste ali likolo bango nde bango nde bakangi internet yango toza kaka wana tokocircule kaka ezozala bien papa Zaire konjaku na boni. Bien, Kevin Panza Leketchou, lelo que Zaire eningana encore une fois, oui. Et na profiter koleka parce que oyo eza liziba. Liziba tellement monene ke so naleki awa nazanga te ko remercier Apis Volcan Kamenga oyo akotala biso et de même et na koyebisa bato tout même na Tunisie wana bongo lokola Congo liziba esi eningisi kuna monde entier bakota na YouTube babeta la séparation nzembo kitoko oyo Trésor Souverain a composé biso. Mais on dédie pe émission na nga na Polingo to kitoko petai et puis na kobosana jamais Raoul Bukambu et puis na John le maréchal Bayanga oyo baolanda nga et puis le sénateur Adonis Ngambani ya Julie Kitima et bambote ebele mpa na bango big up na Kisi Nzora oyo mpe alingaka internet oyo nyonso akolanda biso na bandi tosala biso mo kitoko lelo. Voilà, nga mpe napesi mbote wana babi na babi mwasi ya kitoko, mwasi ya mbongo ebele babengi na kombo ya Jolie Kabelo, Jolie Kabelo alingaka mpe mingi Jazz Kavolo, Jolie Kabelo napesi ba mbote bisika aza na biso, soki ozala plate ya kitoko, ozala bien babi somba plate ya Jolie Kabelo ezalaka Lubumbashi kina voyageaka ba Chine, azwaka makasi Jolie Kabelo, bino tu bolingaka Kevin Fanda lelo tokoningisa vraiment Zaire. Donc Eddie maman mpe ntango koya asomela badame ne bakabelo kaka epa joli. Pas joli Kabelo eza mama likambo eningisaka. Jessica Vulu lelo toza na yo tokosala toujours mosala to tomona awa honorable na biso lelo mission na biso lelo oyo na nkombo ya Werrason lelo azongi akomi élu le député élu comme bolobaka bino botanga mingi boye makambo wana ekendaka oyo ntango abimaki azwaki te mais tozosibri oyo akotaki recours aye kozwa likambo yango oyambaki wana ndeni koyoka likambo yango nano. En tout cas namoni surprise moko te bato sikoyo bakoloba te banga batala kaka jour mosusu basala critique moko boye ape honorable akomi ye honorable akomi député tant on critique mambo ki député comme ya bolingaki te mais nga na le seul journaliste oyo nalobaki yango ke Werrason aleka député oyo naloba yango soki bazoloba te ke nga naloba yango non bango bien na émission ke asala recours parce que na bafuta bato ebele ebele place bavotaki ye kuna babi ke jamais ameki ku troisième omona na basala recours nga naloba yango nabi yango trop na baémission motu moko tazoloba yango lelo awa boye otindaka aleki boye naoloba donc biso tolobaka mingi kaka vérité. Werrason a parfait te moto a parfait eza kaka Nzambe ni ne parfait azwaki na ye azomérite kozwa na ye parce que ezalaki mpe clair te moto na trempe na ye bongo araté ezalaka mpe te omoi donc azalaki victime ya injustice nano koloba na baémission mbala ebele mbala na mbala nasala émission ebele nalobi yango mais lelo bavalide moto azoloba yango aza te moto abeta lisolo aza te ke nano oloba yango depuis kala jour naki député wana kosalika mwa bien te ntango tosala yango sujet ekoma ah omoni bolingaki te de te te mokili yango ezokende wapi. Heureusement nga mpe pema na nga napemaka baoyo bakanisaki nalingaka Wera te bango te bapesanga yango omona pema nga napemaka moto apesi ngango eza Nzambe nga mpe deja na nga pipe ti ya motu te omona na nga pipe te mokala nasala makambo te vi na mobimba omona donc bonne chance et puis félicitations na ye parce que améritaki azwaki bato bavote ye pourquoi pas tomona mpe tata mosusu gouverneur élection ya gouverneur ezoya omona pourquoi pas donc plein de bonnes chances, plein de bonnes choses na ye. Et puis fausse information circulait que Jean Goubald va invalider, non, c'est faux. Voilà, donc en tout cas ton homme c'est faux. Jean Goubald toujours député toi problème na Noël tasali biso ni. Mais soki biso koto ba critique ma musique so on veut que bien te moto tali que bato bazo exagérer biso toye na mission tosalaka émission jamais nga nde na boye naza fanatique na mai na makila ya Fabrigas na Déplique na Innocent Balume. Mais jour osala eloko mo ah, tout jeune nakomi na motu nde te aconvaincre nga nanu. Mais jour basala eloko mo eza bien te, nakoloba. Fabrice asengaki eh, eh, Fally eh, pardon na télévision boye. Nga na encouragaki parce que nga biso tokoli na éducation, toyanga baimpoli te, mais critique ne tombera jamais. Héritier mwana bato alobaka na ye te, Héritier alobaka na ye te. Héritier, bato bazoyine injustement. Heureusement Kisasa oyo bato ndambo batikaki bakota baconcert, afuti mpe billet, eza public ya Héritier. Bato mosusu bazokota concert kala, bato nyonso bakenda poto, bapopete monene, bacarmen Mukulumania, bato nyonso, bamadou Blanco Machuda, baguillaume Nokoko, bato nyonso basila bakenda na bango poto. Kisasa komata oki ata boîte boye elengi ata te. Omona bosa so otaka omona kitoko su te nde ezalaka kala. Balionel Likambi, bato ebele basila na bango bakenda bango poto. Omona poto ekoma yango inondé, bato nyonso ya milie bakendaki na bango poto, mais biso totikali tozaka na Kisasa boye. Donc yango tokolemba kozela te. Mi ange mi démon ya Héritier Wata ekobeta la reine de Saba mpe je sais pas mpo nini vraiment ta nzembo kitoko totoyokango kala mingi te na kisi nzoro omona. Mais mi ange mi démon ekoningisa parce que Héritier aza toujours bathème na ye kitoko ya nzembo ne eza te kotombola likolo balola boyo mama simba kiti kuna. Héritier aza banzembo bongo te. Et de même Fabrice, tozela cible face au maître. Déplique mpe motu na yo azoningisa kala mingi te, voilà. Na ouais, jusqu'à vous sikoyo bato totungisa bato mingi mpo toyebi lelo soki moto okomi député, il faut tika plus makambo mosusu ozosala, mosusu ozala olandela makambo neti na côté ya musique. Nde tomoni ve na biso Werrason akomi député, orchestre lelo sikoyo. Bon, nongonongo ezaki Il paraît totoki azwi chou nini. Shulai. Shulai. Ouais, nongonongo ezaki atikeli orchestre Shulai na ndenge bakamba bamusicien to eto mpe bakakole ndenge ezalaka kaka. Mais et cela ne veut pas dire qu'otika musique entièrement, mais barépétition donc esu te ndenge azalaki kala baproduction. Mais akoyeba banzembo mo, par exemple humanitaire, banzembo mo oyebisa bana baki etangaki classe, banzembo mo ya koveiller conscience ya bato, par exemple bolongola komba libanda ndako na yo wana koyemba na ye nasala so nzembo. Par exemple abandika bamo nzembo boye o Kelly Sharon Stone tobona boye wama nzembo nde osala banzembo bongo to polingo to kitoko peta ye polingo to wana nde kosimba te omona. Mais nzembo oyo komba ndako na yo, komba libanda ndako wana esala nango eloko te parce que esekele emali to. Voilà, toza koévolue toujours na Kongo. Konjakuna. Konjakuna nde likolo endisi Presque Vulu ezali kozanga te. Babi tout le long plus bainsulte, kofinga oyo ekomi lelo neti baporte mpona bazonga nsima parce que saki biso nayambaki ndeko na biso Sam Kazadi, bato besinga te foluka Jazz Kavulu parce que biso aza trop parti pris mingi mingi comme ye azalaka na Wera, soki azala na JB mpe na lokola azokondane mingi nde Pacho likambo yango sikoyo. Est ce que na Wenge aloba mabe mpona bamusicien esita kutu? Mais nyonso wana bato babosani yango noki, bamoni ka ya bapacho lelo na bato bamosala badélire lelo na bainternet. Likambo yango nanu tolobela yango nanu. Bon, nga na koloba yango vraiment mpona kosukisa bango mpe lisolo yango parce que nalingi soki kobeta yango te. Pacho efa akufa te, batika bango soki bango esenga bapardon, batika bango esenga bapardon e bazwa avocat normal. Pacho efa obima neka un jour Bercy mwana kutu moto azali mambo, moto akufaki abimi mokili oyo mama Olive te omona. Donc so ta mosusu bafingi boye, tokoloba te kofinga eza bien, eza mabe omona. Mais la Bible nous dit il faut kopardonner. So ekomi likambo moko Pacho asali, baka kopardonner eza te. Pacho avanda na ye, akobimaka ne 80 jours, eba kobima mpe triomphalement. Qu'on arrête un peu ces histoires ya pardon, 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 pardon. Bokomi loko neti mwa nayebi te naloba nini. Ce qui est vrai de vrai de vrai, nga na kosona mpenza mingi Sam te parce qu'il était clair pour dire ya soutenir baartiste et musicien. Or nga nyonso ekoleka yo oyebi dossier mo ezalaki grave denema omona biso mpe tozalaki pour mpona kokangisa journaliste moko boye. Mais yo malgré osala moto abeso oboyaki, oboyaki na motema moko oyo journaliste oyo bakangisa yo ne bo bapire te boli alingaka te de ya kotiela même poison. Mais yo oboyaki bakangisa ye parce que motema monene mpe motema kopardonner. Bafinga mpe mingi na mokili yo mpo na famille omona. Apparemment natali mpe bavideo nyonso, on dirait kansaka na afinga motu te. Sankara afinga moto te, maison mère bafinga yango bato te. Ezamba zamba eza émission moko ya kokumisa kaka mama mwa maison mère boye na bafinga yango moto te, nani mpe bafinga mpe moto mpe Papa te. sa chérie eza injure te. Ah, bafinga nanu te. Sankara aza mosantu, afinga nani yango na mokili oyo? Afinga nanu moto te. Sankara yaka ndeka koteya, kobeta masolo oyo abeta banzembo ya kitoko. Sankara yaka ndeka kolobaki na la zamba playa basalaka baplein. Sankara yaka kobeta masolo ya showbiz batondisaki. Sankara yaka kobeta masolo ya Rotana batondisaki. Sankara yaka kobeta masolo ya sortie ya 7 jours de la semaine, babetaki Béatrice 3 jours. Sankara abetaka masolo Kara Pullman bango. Ye afinga. Afinga jamais Sankara. Sankara, félicitations. Donc ken mpe na mpe jour nani Pacho mpe jour bima mpe prison en l'exemple ya Sankara. Sankara afingaka te, mwana bato Sankara. Mais toyebi ke nani, Pacho Refi, papa Pacho Refi, bandeko Pacho Refi, qu'ils arrêtent mpe avec ces histoires kosengaka bapardon lokola motu moko asali crime moko lèse-majesté. Omona, c'est pas normal. Mais bajournaliste oyo bafingaka, balanda exemple ya nani, ya Sankara, oyo afingaka te, oyo asala mamono nyonso bien boye na boye, oyo aza na nyonso, oyo akendaka bapoto, oyo aza eloko moko akofingela motu te, oyo aleki nyonso na kitoko, na molai, na nyonso na nyonso. Donc balanda exemple ya Sankara. Voilà, tozokende. Nayebi ke biso bana Tunisie, bana Tunisie basepelaka, batalaka émission, basekaka babi. Jean Paul Eweli depuis Londres, je sali LK Lionel Ekambi, napesi bambote biso kozali Marcelin Kambi Kambile, ba Marcelin tuto, mama Tokos, napesi bino mbote. Tiaska Vulu oyo likambo yango tokokende kaka na makambo oyo ya frère Mike Kalambai oyo ekosila te. Likambo ezobota, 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 ezobota. Okote mpe kaka lingala yango ya mami Ilela. Ah, yango kaka likambo tokoloba kaka, sakolaka kaka. Eza mama likambo. Mama likambo jakuna kaka jakuna wana. Moni Edinga ke famille bi te, oza famille Edingo ina Kabongo Kasonga misu namoni te. Tiasi Kavulu. Boninga polémique. Nasali polémique na bika bongo. Mboka mpe trésor pour tout. Trésor pour tout, tout Réa Gaga. Jonathan Bolingi. Jonathan Bolingi, napesi yo mbote de la part ya Yannick Epangi, ton grand frère depuis Dubaï, napesi ye mpe mbote. Tiasi Kavulu, lelo tomoni likambo ya frère Mike oyo, likambo moko elalaki moke, tomoni lisusu eye lisusu. Tomoni mwasi na publie badomnini bapleke na la mama biloko moko boye ke frère Mike azo adore mwasi na ye, azosenga ye pardon, c'est la seule unique, c'est. Mais tant toyeba mpe basource ya likambo yango, tomonaki frère Mike malabi yasalela na Facebook so te. Moto asalelaka Facebook azalaki mwasi na ye moko Peniel. Nakoma frère. Ye mo asalela bacompte nyonso, ye moto asalela yango. Dernièrement yo takokangama, ezongi lisusu en marche na réseaux sociaux. Sikoyo komona mwasi akosala bongo, e moko alobi mabe ya frère Mike na page yango, e moko amikomisi likambo yango, yo ozozwa yango nano ndenge ndenge? Bon, apparemment soki eza ya solo, eza pene moto atinda bavideo, batweet, eza petit à petit okende vers koperdre libala na ye. Akozongela fille moko normal na États-Unis bongo ke ntongo lamuki, faut kayu mpo kuna madame azalaka te, faut beta kayu. Et puis madame azalaka moko, Julie Kitima, mwasa sénateur Adonis Ngambani. Mais le reste, faut lamuka ntongo, faut keluka mbongo, faut beta kayu. Lokola alingi vie yango esala ye bien, lokola alingi vie oyo ta mosusu un jour fiche wanga aya kolinga ye, esala ye bien. Lokola alingi vie ta mosusu Keli Chango so adrague ye, esala ye bien, parce que ozalaki madame, ozalaki mwasi ya moto oya kokoma sikoyo oyo na Paris. Ntango okitana, ntango na Glere kotala boye, na Glere koyamba moko kuna, ntango Cédrik Mopema kotala boye, pene yango ye otikala récupéré, ntango Arsia kotala boye, ntango Guillaume Monokoko kotala, ntango Mike Levalova kotala, ntango Lionel Kambi akotala. Donc okoma oyo motu moko boye, motu atala kaka ke nini yango frère Mike aza komona. Nga mpe namona. Nga mpe namona yango, operdre valeur omona. Donc je sais pas banani baza tout autour na ye bapesa, parce que omoni biso topesaka bato baconseil ya mabe. Congolais aka pa pesa te, silika wape mutu oza na droit na yo, bokita bomata. Mobali nyonso congolais oyo aza na mwa possibilité bozwi na ye, ata ya mingi te, mwa njwaka ezalaka toujours, mwa kodekone moke ezalaka. Ezala basango, ezala bapasteur, bango bagrand amateur ya kodekone, ezala bato nyonso, ezala bafrère scapel pai mamosolo tosolola kandolo. Omona sikoyo frère Mike ekomi ya nini yango? Nani yango akangi frère Mike na boye na boye? Ata mpe kutu soki ndenge wana yo mwasi, yo nde madame omona. Mais apparemment aosala makambo na ndenge na ye. Bato mpe baza tout autour na ye bazo encourage ye. Omona ke aux jours à venir, ntango mosusu ata 5 à 10 ans, ntango bodivorce, lokola ozolinga bongo, ntango bodivorce, vraiment akolansa su mwasi moko, ntango mosusu aleki so na talon koleka yo, ntango mosusu mwa moke susu koleka yo, po déjà so babalaka na 18 ans, bosali soki 6 ans mariage, comme déjà 24 ans ou 25 to 26 ans déjà, ere oyo to 27 ans. Après 10 ans, frère Mike, aza susu mwana kaka ya 18 ans susu to 19 ans. Abali ye susu, ebwaki ye mariage, tout ça, biso susu bainvité na ta feti kuna. Omona donc yeba na obatela libala na yo, c'est pas propre. Même bato baa tout autour na yo, boyo bateke yo biso na États-Unis, bato koza na États-Unis, okoa na États-Unis wakamba ya Beyoncé te, okoa na États-Unis wakamba ya wana eza bakutani na ascenseur te. To wapi oza na États-Unis, mais elingi koloba te wakamba ya Paris Hilton. Oza na États-Unis, elingi koloba te wakamba ya Karlie Kloss. Omona to wakamba ya nani, ya Gigi Hadid, to wakamba ya bana wana ba Jenner wana, ba Kylie Jenner. Omona oza kaka camarade ya mwa mulopo, waka camarade ya exemple apesaka ba Exaucé Ngiama mpo bafanda mpe na États-Unis, Bajili Kitima. Donc kaka camarade bato moko ya communauté na biso ya bazaïrois. Omona bon, wana yebi nanga te, nakobalaka eloko te. Voilà, Jazz Kavulu wana moni El Lionel Ekambi, manager privé ve nanga Evali Mbala, babi ve nanga si ya Mulex Aigle Noir et motema ana la patrona. Babi to préciser vraiment si ya Mulex Aigle Noir et motema ana la patrona. Bato linga Congo leziba na kolinga ngai na yo Jazz Kavulu. Ko eza ba vérité, biso so ba vérité na kolingo tala vidéo oyo ezoleka sikoyo awa ya frère na biso JF Ifonge oyo alobi makambo sur Mike Kalambay. Toke. Ba vérité, ba vérité. Ngai naloba yango, Mike Kalambay, c'est un sorcier. Oh. Oui, Mike Kalambay aza sorcier, Mike Kalambay aza homosexuel, Mike Kalambay abimaka na Moïse Mbiye. Allez. Je te dis, ngai naza mosali na Nzambe. Bolanda Mike Kalambay, oyoka na baémission na ye, azoloba ngo, alobi ngai na Moïse toyebana kala, ngai na foka ndenge alobaka ngo. Bayebana depuis baza Non, non, aza sorcier Mike Kalambay. Be ngai aza mosali na Nzambe. Mike Kalambay na Moïse Mbiye baza bandoki. Bango mibale baa bandoki et puis baza mwasi na mobali. Eh ben, dis donc. Oui, mwasi na mobali. De botala Moïse Mbiye bien, asali na homosexuel. Atoleka émission monaki, nalati na t-shirt moko maboko ekati mpenza boye, mosali na Nzambe, maboko tua polele. Donc osanti ke bato bayebi ye, bokomona asala na bapropriété moko boye ya bapédé. Bien aimé, mosali na Nzambe akolata jamais eloko maboko mikose awa, ozomona bamona nzoto na ye te. Moïse Mbiye, c'est un homosexuel. Moïse Mbiye aza mwasi ya Mike Kalambay. Ben, il est marié. Ah, il n'est pas, Hein. encore, non, il n'est pas encore marié, je crois. Abala te, akobala ndenge nini? Et puis aza na mwasi ya sirène. Moïse Mbiye aza na mwasi ya sirène na ndako. Donc, ami balé, donc. Aza na mwasi ya sirène. Et puis kasi moni eza barèglement, ordre bapesaka bango, il faut obima mpe na mibali lokola yo, il faut boye mpo na makambo ekende liboso. Nde nayebisaki bino, botala bamusicien nyonso baza na Congo, bopesa ngai musicien nini navandaka na mwasi ne ndako moko. Yo okendaka Congo, yebisanga, baza te, baza te. Ata baleader ya mikemike babimi mikolo oyo, oyoka mwasi nazalaka na poto. Luka kaka yo moko, baza te. Baza te mpo nini? Baza na basi ya basirène na ndako. Ah. Ah, bien aimé, yango bato kaka biso bakolinga biso te, bato lokola biso bakolinga biso te. Po makambo tolobaka, tozoyeba bavérité. Moni mpo nini bato bokabona na misiki wana? Koma Bible ebi ténèbre na lumière ekosangana te. Yo olingaka bango ndenge nini? Bango bamelaka makila, bakendaka baténèbre. Disque ave ebima, efe ekende nano na ténèbre, baloka yango, baesprit ekota. Ntango ozoyoka yango, ezobeto na cerveau, ezobebisa vie na yo, ezopanza vie na yo à partir ya banzembo ozoyoka wana. Voilà, bien boka ata bato mosusu soi disant azoyembela Nzambe, eza na bamessage moko bengo subliminaux, bamessage moko eza na se, yo ozocomprendre. Mike Kalambay, yo en tant que serviteur de Dieu, est ce que Nzambe moto apesako mwasi wana? Bosali mikolo boni, mikolo ya kotanga bino bokabwani. Et puis Mike Kalambay, Mike Fiokoto, avant nanu mwasi wana ya pampambo États-Unis, ozalaki na mwana ya mama Olangi, sataniste, sataniste. Azalaki liboso na Azalaki mobali ya mama Olangi, soki Eunice, soki Eunice, soki Eunice, soki nini. Eunice Olangi, oui, c'est Voilà, bapanzani lokola mayebo. Après mwasi wana alingi so basi mosusu, soit disant sikoyo na nkombo ya Yesu. Et puis bato bokotela ye, bozokotela ye. Yo bakendaka na verset moko ya o David andoyeba na mibali na pardon, David andoyeba na basi, mais Nzambe alobaki: "L'homme selon mon cœur." Or bien aimé, bien aimé, ancienne alliance, hein? Ancienne alliance ezali barévélation, eza mabombami. Nayebisa bino pourquoi Bartimée abengaki Jésus Christ fils de David. Voilà. Donc oh Salomon azalaki na basi ebele, eza révélation. Salomon wana représente Jésus. Lelo Jésus aza na basi ebele, c'est-à-dire ba chrétiens ya ndenge na ndenge, ba mosusu basambelaka bikeko, ba mosusu basambelaka boye, ba mosusu basambelaka kimbangu, mais ba musulmans bandimaka Jésus, babengaka Isa. Donc tout wana eza basi ya Jésus, babengaka ba prostituées. Mais mwasi aza moko épouse ba biso. Donc c'est-à-dire oyo alandaka Jésus. Pasteur ateyi nga, ateyi nga nde mpo nalanda Jésus, mpo nalanda ye te, mpo nalanda nde Jésus. Bah oui, ben voilà. Église na biso comme nango corps du Christ, eza spirituel. Kota nde na corps du Christ, c'est-à-dire okomi koappartenir na Nzambe. Donc vie na nga na corps du Christ, voilà église na biso. Yango Yesu abe akoya kozwa peuple na ye, corps du Christ. Yo so okende église bâtiment, oremplir na papier, okomi membre ya bâtiment moko boye. Voilà, boza bafou na bafolle. Chaque fin du mois, la paye, il faut Il faut kopesa mbongo. Ok, Yesu alobaki: à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Ayi botala mbongo eza na elongi ya nani? Elongi ya César, bosongisele makambo na ye. Donc neti ntango ya Mobutu eyaki na elongi na ye, baaméricain bana dollar na bango, nani, banani, nani, Londres livre sterling, na Europe awa baza na euro. Voilà, na Afrique kuna bana bafranc CFA. Voilà, donc biso mpe na Congo toza na franc congolais. Wapi mbongo ya Nzambe? Bafou na bafolle. Bozongisa mbongo na ngai. Bosangani na kati na baeglise mpo na kodétruire bana Nzambe. Yango nalobaka yango. Donc eza na bandimi mosusu bazalaka bandoki, basangani na bandoki mpo sikoyo bazwa baesprit ya bana Nzambe. Namoni pasteur moko na États-Unis adétruisaka bana bato. Oyebaki bana yango bake kofunda ye, bakangi pasteur wana. Bamama ya église baye kodéfiler, basali mobulu na tribunal, batikela bango pasteur na bango. Tala nano. Aveuglé. Ah, te, baveugle te, bandoki, bandoki basalaka misala na bango. Yango mpe lemeki babi ya nini? C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Yo Mike Kalambai, soki oza mpenza serviteur de Dieu, ndenge nini Nzambe apesi yo eloko ya mabe? Ah, ça, c'est Omoni yango sikoyo. C'est vrai quand même, hein. Omoni ke aza nde na relation moko na Nzambe te. Na bajose Nzita atia tioko yanga koma pembe lokwa yo. Oh. Omoni. Mais madame Kalamba alobi mobali moto asali. Kasi yango nalobi te, mwasi ya bato, mwasi ya bato mpe ye mpe mwasi yo moko, mwasi ya serviteur de Dieu, youtubeuse. Oui, Alingi YouTube, alingi soki Instagram, babiloko nga kuna yeba na ngango. C'est vrai que c'est vrai que kobimisa basecret nyonso, makambo yango aux yeux de tout le monde, ça c'est Te, nga kobimisa basekele wana, nga nasepeli nango. Ah. Oui, mpo Bible elobi, tout ce qui est caché apparaîtra. Ya kosala confiance na Mike Kalambai te. Non, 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 Mike Kalambai soki osala mabe, il faut kodénoncer ye. Bible elobi bongo, faut kodénoncer mpo bato bayeba mabe wana. Wana Nzambe moto aconfondre Mike Kalambai. Namoni bato ebele bazofinga la pauvre fille, neti ndeko fille moko azoleka na TV wana. Fille mpe aza ndoki, aza pembe boye, soki nani yango wana, azala mpe soi disant eza bato oyo babebisa mosala na bino. Kombo soki nani yango, soki nani, soki Kalombo, naboyi kombo songo wa fille yango. Ah, soi disant aza mwana pasteur. Ah. Abi aza leki ya Mike Kalambai. Nzo Mike Kalambai mwindu, ye pembe, do babota mwana basi ebele. Donc faux pasteur, abota na basi ebele. Ozomona, bien aimé, nzoka moto na Nzambe faut aza na mwasi moko. Ozomona, nabosani komba fille wana, soki kombo, soki Kalombo, soki nani yango, soki Kandongo, soki boyebi ye kaka, asala baémission na bakini kuna, baémission mikolo moto azotongisa baémission kuna. Bien aimé, fille wana oyo aza na miso spirituel, omona fille wana, c'est une sorcière. Soki azalaki mwana Nzambe asolo, anga finga fille wana te, anga kuta aloka kimia e ndeko nanga mpona akabwani. Ata fille wana azotomboka, c'est normal, azwi choc, azwi choc. Na bi lelo bafille ebele bakomamela badolipa lokola bacacahuète, estomac pasi. Ozomona, voilà. Ba vérité, ba vérité. Voilà, tout kozonga, tomoni frère na biso ife ifongi oyo a démarré oyo. Voilà, avant toute chose, na remercier nanu Ben Dolce. Festival. Festival pasa kolanda biso Ben Dolce eya yo yango wana. Ba 5 étoiles. Ben Dolce, Ben Dolce Festival, merci et merci na délégation nyonso, bato nyonso ya Brazzaville ya koyinda déjà. Ah, mama Alika. Mama likambo kuna baozela nga noki vacances na Brazzaville kaka en face wana. Frère JV JF Efonge na bandi babengaka mpe prophète soi disant. Lokola bakongoli tozala biso mpe presque généralement paumé to généralement aye, nayebi te prophétie yango osala yango na église nini to prophétie yango eza ya YouTube. Franchement, asepeli na passage na yo te. Tour oyo déjà baprophétie no eza ya mensonge, c'est mensonge. Lalalala, opesaka prophétie moko boke non, nani akokufa? JB Mpiana. Ça allait être mieux soki par exemple obaki JB Mpiana, mais moto akufi par exemple, tomoni ta mosusu lutumba ta bakomi ekokani mpena te, obaki Otiaki JB mais soki ata mosusu JD moto akufi bani mpe na J kaka toko comprendre omona ke na BCBG donc omona jake J moko fa kufa o oh, JB te o oh, JD sikoyo okomi susu na frère Mike Kalambay na kotraite frère Moïse Mbiye bongo l'homosexuel en plein nani eh, eh, ba émission ozosala je pense que ba prophétie na yo eza ya lokuta banda na kopesa na prophétie na propre vie na yo pourquoi ozaka meme prophète pourquoi ozaka prophétie si bato minene mais retour nango eza malonga te epa na yo faut retour ezala faut retour faut retour ezala bato ba ebele na poto kuna pesa yango baprophétie oyo tomona eza digne ke Et Ken Piana balala mbetu moko na Girens Malele. Biso toyebi Ken Piana a marié. Donc to comprendre que neti Girens Malele balalaka Girens Malele Ken Piana na mwasi ya Ken Piana. Omona? Po toyebi Ken Piana azalaka marié. Sikoyo yo sikoyo ozala jamais camarade ya Mike Kalambayi, ozala jamais camarade ya Moïse Mbiye. Bato ya Moïse Mbiye bien bayebi Ken Piana bien ba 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 Mike Kalambayi bien. Bayebi ba bato moko boye kala ta baza nanu kosala na église ndenge normal. Na babongoli makasi te bato basala yango mingi kopesa professeur ya ndenge wana osala moko yurika alengai boye donc ofandi nga mozoloba na yo et puis na journaliste eh, si qualifié apparemment azo appuyer yo na badire oh fallait peut-être azongisa yo ke mais non professeur si base de cause prophétie wana moi je trouve que c'est beaucoup plus euh, la jalousie omona parce que soki moto asala likambo na solo et puis oa prophète mozofinga nyama Oyo prophète zo finga. Oyo peut faire oloba ngo ke tala nzambe alakisi nga. Tala, tala. Et puis professeur nga ba musicien. Nzambe faut faut yebisa biso na ma premier ministre. Omona. Yango nde mambo essentiel. Yebisa biso ke ndenge eza boye premier ministre napesi ja kombo intel. Ke ndenge eza boye dans, dans 6 mois na kisasa wana tala pasi bokomona ata mosusu kabila uti ndenge azalaki ou bien to dans, dans 6 mois congo ekoefolie te etikaka ndenge kabila atikaki yango to dans, dans 6 mois congo ekoma bien avec félix tshisekedi mais bien ke nalingi ye te mpo na boye na boye na boye prophétie ezalaka bongo fo pesa prophétie mpo na nation prophétie no mpo na sikoyo bon tovandi sikoyo awa sikoyo nde toza boye na plateau boye totali video nosali obike frère mike eh, qui sont en couple na nani na na frère Moïse Mbiye bon etali biso na nini eservi biso na nini qu'est-ce que nous on a à voir esala biso nini ke Moïse Mbiye yango ata bilamba mikuse Lacoste ekangaka ye boye na boye sikoyo nous on va gagner quoi ekosala biso nini omona do eza biloko moko ozosala wana bolimbisa nga moni yango moni même bajaka bamipasse oyo déjà musicien moyennement yango barate Même ba genre ba musicien lokola neti yo ba genre wana ata oyo baza na succès mais ba tambola na lokuta lokola yo j'aime pas. Vraiment ekela lokuta. Même chose oyo yebisi te okosa. Jusque là prophétie moto bimisi so ya ndenge nini. À part moi moke ya ADT mais parce que ADT azali déjà ko se détériorer de jour au jour. ADT azali kokita. Azali kokita. azokonda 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 donc otali kaka oimagine no mpe kaka epe esali kaka coïncidence mpe mpo andaki kokonda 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 epuis akufi omona donc eza mawa mingi eza mawa mingi puis tu prends tu cites des noms comme ça ozo encourager et, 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 et Peniel a déballé ma vie, vie ya, ya couple na bango yo moko vie ya couple na yango oyebi yango oui, c'est ça omona na yebi vie ya couple na yo na yebi vie ya couple parce que na, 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 na kotala mpe déjà boye eh, JF Fonge tu as des traits tirés on dirait motu moko boye akoma na na panne ya érection omona donc motu moko boye neti eh, sexe etelemaka susu te te de très tiré omona méchanceté ya nani ya, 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 ya bato omi koyina baninga na yo beta lisolo ya couple na yo si réellement et puis toyoka mpe sango te soki ozali prophète ya solo tala tala ata motu wana neti maître gims mm. maître non eh, juna jana na papa juna jana na ta nzambe ndenge apamboli ye azali mama basi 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 place ozo aboti bana na ye bana ne bapambwami mokili mobimba yo kobota bana lokola jua aza na depoane na profession ebele profession nzoto bato kaka jesus professeur bapesa prophetie bongo te professeur bapesa prophetie mpo na mboka professeur motu nzoto boye nzoto ya motu emama lokuta ata bishi bakokufa un jour bato nyonso bakokufa meme yo mpe okokufa sikoyo pesa biso na su prophétie anga bimisa prophétie na lokuta wana ndenge banga biloko mike wana. Ba biloko mike wana te. Po tondima vraiment mosala Nzambe ya solo. Bota nanu mwana aleka Maître Gims wana neti nani abote. Bota mwana aleka Youssoufa. Ndenge table ebotaki Youssoufa. Sala succès lokola Mike Kalambay. Bon, sala succès lokola Mike Kalambay. Lokola Moïse. Sala succès lokola Moïse Mbiye. Po biso ba chanteur. Omona, sala succès. Biso boyembaka. En tout cas, eza eloko moko eza pasi. Et puis tu cites des noms boye ke Enis Kutino moto moko boye moto mosusu aza na vie na ye mosusu non yo nde ndoki yo nde ndoki tala babe biloko nini bafavori yango ndenge osala yango lokola bajournaliste ya rtnc ya ozerte ya kala yo nde ndoki lokola bajournaliste ya rtnc lokola bapepole basakombi inongo lokola bapepole ba oncle l'homme tika zoba nono ozosala tika buzoba tika bakongoli bavanda calme. Vous voulez toujours diviser les gens. Boya bo diviser ba batu, ole oyo édifier batu, oyo ozo finga batu. Yo oko finga mutu ne mutu ne ozana. Wana poto mo no chemise olati e chemise mo ne bate sono baso nini. Comment na comment comment na ki prophétie na comment na vie ya Juna Jana na tondi mao. Bota bana kwa Juna Jana boti bana. Bota bana. Oh, bota bana bota mwana kwa Dadju. Eza mawa mingi na bino mpe bokoki kotendre micro. Entre fois kozongisaka ye. Bofilme place avandaka. Bafilme na place avandaka. Alexi na mwasi na ye nanu. Bana na ye. Olakisi bana na yo. Totala ba age nini. Totala mwasi na yo si réellement akono ntango bato komona ah moto afinga basi mwasi nango yeyo bosava totala soki alinga mpenza amama prophète ete solo bana soki oderange soki okwea na ekobo te ah, boni boye boye kaka bomona bato oyo baimpoli bona boye nabanzi euh, prochainement journaliste oyo akomeka kotanda ye micro azotika ye na badelire tokosan charge na ye sikoyo c'est pas normal en tout cas. Voilà moi message na bato bolingaka linga yo na passage no awa na Congo les Ibana na rubrique na biso ya ba vérité. Tu trouves ça comment? Ezo eleka nde nini? Ah ah, vieux faut continuer en tout cas et tu me fais penser à Vincent Chiluzi. Oza moto moko tu es un bosseur olingi mambo kosala mingi en tout cas. Oza vraiment perfectionniste. Merci. So na koloba et oza ndenge moko te na nga par exemple. Nasala émission bien mais na moto bolembu. Na boya ta mosu moyi ta mosu mosala na nga te mais yo en tout cas ye oza ndenge Vincent ndenge azalaka kala et puis oza na baide na yo oza jeune tu es frais bana informe to ebele bien totanga nkombo te balinga bakangisa journaliste moko récemment bonayebi mpe bosololaka te mais yo oboyaki yo moto otelemi ya bato nyonso batika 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 elakisa motema malamu na yo omona donc na koremercie yo encore une fois Ben Dolce festival ya bilamba ya Toussaint Ndombasi merci koya Gobelisha parents en dirige loi un enfant pas comme les autres Apis Volcan Apis Volcan Kamenga Apis Volcan Kamenga nga na yo ezalaka solo lobi kaka solution emonani et merci également na Trésor Souverain bokota na YouTube bo de, de, de découvrir euh, type kitoko bongo asali la séparation nzembo kitoko lokola nzembo ya nani ya boye ya, ya Jean Goubal en tout cas nzembo eza kitoko makasi bokota boyoka nzembo yango et de même na fois de Montrikile oyo asali mpe eloko mwa kitoko eh, générique na ye Trésor Bahati mon ami merci merci na Dubaï na boss Danika Dima et de même na moto aleki bato nyonso baza libanda Congo na mbongo Enji Ngumba Enji et, et Herman Ngumba Enji merci merci également toujours na Dubaï na moni na eh, Adamo Business et de même na Samantha parce que ba kotala nga merci na bango boss Danika Dima merci et merci euh, pe mingi tokopesa bongo na na Ben Dolce Festival ya bilamba et merci na Galia Tita ya Warren Bokele et puis na Hervé Tita et puis na bana Kisasa oyo baningisi Europe bakoti poto sika na vuya bakoti poto sika na koviangula tokomona bongo eh, Fabrice Lombolo Junior Yombo Edi Falanga et Carlin Lombwa et puis na Prince Chabani parce que olandanga Madou Blanc Kobachude également et puis euh, aotalo pe makasi mikolo Carmen Mukulumania Carmen Mukulumania merci na yo et puis bon anniversaire à Silo Scrum joyeux anniversaire à papa papa anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire Silo Scrum. Joyeux anniversaire. Moto asisa bato pongi. Ah. Opemi hein. Pema na moke. Merci na yo Jazz Kavulu, merci ba fan tout linga Kevin et Panda Lekechu. Abonnez-vous massivement na Congo Liziba TV bientôt là déjà moi fin du mois octobre na ba film sika pona ma chaîne privée oyo babengi na kombo ya Leke TV officiel. Déjà bana ya Chine bozela nga le 28 le 28 na kozala na Chine wana bana précisément na kati ya Ngwazo ya tokoyinisa pe tokoningisaka tomesaka kozala. Merci na yo pe Jazz Kavulu. Merci beaucoup. Merci ba fan tout oyo ba remarque na bolembaka te kopesa nga numéro na nga ezala bi émission oyo. Otongo luka ngo lokola disque. So oyika nazoyamba yo, nazoyamba Kisinjora, nazoyamba Yvette, Jael. Leke chubwaka nga azotala nga ba écran quand lelo. Ah lokola lobi bongo na profiter na bwaka Serge Tata Kibokolo ah. na Luanda pile lolelo. Ti na Luanda ezotala. Eh na Luanda eh, ah. pile lolelo, joki Luanda motema bao Serge Tata Kibokolo na Serge Tata Kibokolo na biso eh. mbote bisiko za. Nga nga mokanisa papa mbimba jeune, c'est un jeune ah. garçon, ambo kitoko na boîte na ye kuna na Kibokolo, na ba DJ tout ya Kibokolo mbote ebele et puis na Papi lelo lelo akotala biso bambote ebele na Luanda reine Vitara Nkoyi bon anniversaire fête anniversaire le 2 février bon anniversaire grande sœur na nga baketika oyo epa bajeunesse ya kuna bayebi ndako kaka golf dosh wana esala biso suka na plaisir faut te mpe tuna Luanda Kevin esala yo bien merci na yo depuis tona innocent balume to Robino Mundibu merci na tout olinga Kevin epana leketchou ya Willy Musheni etolomo babi toza koposa oyo alingi abima ayebana basala ye komona ekola basi ya molex aigle noir lokola ba lionel ekambi kambile lokola bachichibola mwasi ya mbongo ebele nabiki emission yanga bozozela yango ebele ebele na nsima kamera bozalaki bongo fredi nsoki ya basoki enga na biso tomoni baverité nalobi e baverité nabosani te scalpe kandolo malgré aza motu mpasi me nazolinga kaka na je na ngai ekozala toujours bien. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.